Bonsoir, bonsoir, bande konanga ya basi pe ya mibana pesi mino ba mbote bele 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 boko na pesi mbote na bino nyoso monde entier bo balingaka mama jina botosi yeyo mama na biso de la foi, mama de la foi oya lobi bonzambe na bonzambe lo lezo futa na ndenge ya mokete mama jina yoko pesa toli ya bien totika toujours bola mon pote ya zanzambe. Zamba bolingo ya le bito zala toujours na bolingo. Babi moto zangi bolingo akomona nzambe te. Yo za wapi yo ndeko nanga. Sika to zala toujours na bolingo parce que mama jina ayeko pesa. Ayeko lobela kaka oyo nzamba zo linga biso to zala. Parce que to komi na tango na suka bien aimé. Ko ya ya yesu e komi pembe. Alo bito tuwe la wela biloko amokilite pote. Avant biso to senga ya yebaki kasi to sale la kaka ye pe to zala bien na bakati ya ba famille bien aimé to ye lelo ko pesa toli ya bien to ye ko pesa toli oyo ya bien to tika mabe to sala toujours bolamu pote mabele ki ba couple bele ezo panzana ba couple bele komi na ba probleme batu bato sambela lokola tozo sambela te to lobi to lingaka nzambe nzamba lobi. Biso tozo wela wela kaka ye, kasi muto oza pembeni na ye, olingi ye te pona, nini, lelo toye ko pesa toli ya bie po ba couple zo panzana, balebi bonzambe na bonzambe, lo lezo fute ko futa ba nani, e ko futa ba mama bebe ki na mvwide, tika nzamba pambo la bino, pe ko futa ba o nyoso bazo banga nzambe, tika nzambe wana, azwa lokumu pota bongi na lokumu, mama jina ye ko pesa toli ya kitoko oyo respiration nzambe azo pesa etango nyonso ya majina yango aye nango to ye na toli ya kitoko pona nini to tali ba couple bele ezo beba ezo kufa pona nini pona lokoso lokoso boyoka nezali sute eloko moko ka gezo bomba ba couple a na kata mokiliza mbongo mbongo nde na bolingo na kati ezalite ya mwana ba coupe bele zo panzana ba mibale bele bazana na hôpital ba se bele bazana na hôpital pote bolingo ezate bien aimé to linga na biso linga mobali na yo linga pe mwasi na yo tozo bela debat mwasi na mobali na kati ya problème o lelo to yena ngoto tika mabeto sala toujours bola na kati ya couple tozo mona basi ebele bazo wela kaka akoboma mabala pe mibale ebele bazo wela kaka akoboma mabala soki totali yango ezala ntina moko te esengeli to yokana boyokana o ba couple eza bongo boyokana boyokana ndenge nini boyokana kaka na kati ya Bible parce que mwana mwasi ya mobali bakenda ke eglise mwasi pa kenda ke eglise kasi na kati ndako bayokana kate eglise zokana sa bayokana kasi na kati ndako boyokana ezali te po lo koso ya mbongo etondi na mwasi pe mwasi mobali pa zala lo koso ya mbongo parce que zala mibali misu bakabaka te tango amoni mbongo donc apo na ye kutuposa mwasi zate po na ye kutuposa bane zate basi mususu ndenge moko soka moni mbongo posa mobali zate posa bana na ye zate po na nini ya lingi kaka mbongo na yake ne kokabela ngo ba fioti fioti mibali ya bana mikete nde kunanga. Mobali na obo moni pasi boli ya mbongo na bino mibale na bana na bino. Tofungula misu, diable azo kota la mabala ya bato. Balobi kende kongo ke kobala mwana moko ya moke. Oya mwana ki pasi ya mbongo te. Oyo mobali awa zo mwana pasi, mobali alata olingite alata. Mobali aza la propo olingite. Mbongo nyoso zo kine kopesa pa ya bano ya mike. Pote, bana wana. Babeta kayo biloko tende ko eza kitoko te kanisa tango bo uta kina mobali na yo mobali pe kanisa ndenge bo uta kina na mwasi na yo eza kitoko tende ko nangaye nzamba lobi to wela wela biloko mokilite biloko mokile lobi nini tango yo tiki mobali no a okeli nga mobali mosusu eza lisumu tango yo pe mobali tiki mwasi no a okeli nga mobali mosusu eza lisumu. Mama jina lobi, zamba yebisiye, to tika mabeto sala toujou bolam.
tant que bolinganaka olingaka mwasi na yo mwasi pe tant olingaka mobali na yo bolinganaka ce qui problème ezali botia na mesa bo solo la Yesu azozonga Yesu atiki bisote kasalobi akozoba oya ye akotika ba oye bazo salele na lokuta balobi salaire ya lisumu ezali wa salaire ya lisumu ezali wa Yesu mutalobi ya honga ite nzamba zolobi la biso tango nyoso na makomi tozo tanga bible basa na nzambe bazo akote ya biso biso moko pe tozo fungula ba bible tango nyoso kasi tozo bongwa na kakate nzamba lobi koya ya mwana Yesu ekomi pembeni nzamba lobi to tika mabe to sala kaka toujours bolam lelo yo mwasi olobi ke mobali na yo azo sepesa yo te kasi ajite mama aje komi musika epai bouti ezalaki pembeni ezalaki musika epai tozo kende ekomi pembeni parce que age ezali kama age ba crampe ekomi pamba pamba ba crampe talaka crampe ezalaka te pa na yo tango ezalaka na ba 30 quelques to ba 25 ans to ba 20 ans ozalaki na crampe te ozalaki bien na mobali na yo tango wana kasi lelo à partir à 45 ans 50 ans 55 60 mutu nyonso ozala crampe na makolo na ye linga vema ozala bien na bonzambe na bonzambe lolo kufuta yo bien aimé Zamba kolinga yo ozala na mobali na yo tili wa ekabola bino soki akomema bino sina 100 ans ye kaka nzambe mutayebi kolomi limo ye mutayebi soki akomema bino sina 90 ans ye mutayebi kasi ye bage paito uti eza musika kasi paito zo kende ekomi pembeni bien aimé to bongola mitema titango nini biso to bongola mitema bien aimé to bongola mitema bama Biloka mokilo kotika la tika mobala la tandenga lingi tika pe mwasa la tandenga lingi bien aimé bana bala tandenga ba lingi ngai nde na zoe sabino Serge Gina mama Gina botosi ha honga na moni bien aimé honga na moni biloko ezo tika la mbongo ezo tika la toko kendele lokote to yaki maboko pamba toko zonga maboko pamba bien aimé tika couple na yeza la malamu Mobali oyo ye baki banana bo mwana yenda za malamu pona yo. Koya kozwa ndoki moko toko tisa la fami. Aba na ko viole banana yo. Aba na ko saloma be. Koya koko tisa yete paske yo ye bi yete. Mobali oyo zuye na kimu kolo. Eza pasi pa chanje. Soka za mabe. Loba ke nzambe nde apone la oye. Nzambe wana soka pone li oye. Eza mabe te bien aimé. Pe moi si oyo a divorça to moi si oyo a kufili mobali to moi mobali a kufili moi si to ma moi si azolu kwa mobali bien aimé kende malembe yebisaka ka nzambe kolo ngai na yena azolu kwa moi si kolo ngai na yena azolu kwa mobali nzambe ndako ponela yo panzi na yo ezali okoya kozo ya bampani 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 babalade ko biko bimile na ndako O regrette pourquoi la linga ki tatoyo. O regrette pourquoi la linga ki mamoyo. Ozo mwona, pou ba krampe komi ya ndenge na ndenge. O mwona mwoto mwoswa linga tombo la gali kolo ba krampe bandi. Kasi soki bo bandenge na bino ya bo mwana. To bo boti bana na bino. O mwona ito mwobali ya rotungiso sou mingi te. To mwasi pa rotungiso mwobali no mingi te. To tika nde lo koso. To tika lo koso. To yoki mwasi mwoka bomi mwobali na ye. Likolo kaka basse pelisaka eba beta eka babiloko tango nyonso mwasi wana abomi mobali na ye zomona pe mbasi mosusu azotila mobali na ye biloko na vert amela po azwa makasi mwasi mobali ayebi te eza mabe mibali mosusu pe batilaka basse na bango biloko po te mwasi wana azwa makasi te eme mobali pe amimeleli apesi mwasi po amela baza makasi ezoboma ndeko biloko ya bokoko eza na Eza mabe makasi. Mundela kopesa yo eloko. Akolobake mela moko na tongo pe mela moko na pokwa. Kasi kisi ya bokoko eza na dozi te.
Ce qu'on dit, c'est que pas, mobile na yo, a nié fouki yé nions. Moi, si na yo, a nié fouki yé nions. Bandeko, pour san soto angope, totika. Ce qu'on sambe la ming, pour san soto, et qu'on y a pe belete, et qu'on s'en avait même à limite. Parce qu'on a toujours na prière. Bible lobi ango, moi si se pesa mobile na yo, mobile pe se pesa moi si na yo. Kasi, na age nini. Na age nini. À partir de 45 ans, 50 ans, 60 ans, 55 ans, 70 ans, ma crampe se bandi, ma panne peut comme une bima, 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 pam, pam. Y'a moi la tous aga toujours ben ensemble. Yo ben la ka makila na yesu, makila na talo, les sang et l'agnon, makila ya Jova Rafa, makila wana ya wezo soko la biso, makila wana yezo pesa biso makasi, makila wana ne ya wezo soko la biso tous aga bien, bien aimé nangai. Bande kwa basi, bande kwa mi bali. To tcha kaka kimia na kati ya mabala na biso. Soko za li bala na yo tcha kimia. Batela mobali na yo mobali. Batela mwasi na yo. Boko mye loko moko. Mbongo ya pasi bolia ya ona mobali na yo. Mwasi mbongo ya pasi. Mobali mbongo ya pasi bolia na mwasi na yo. Koke noko pesa ngo mutu moko boyete. Bango ba yibi pasa mbongo te. Mibali yo batika na Afrika ba yibi pasa mbongo te.